Poto, bana Kin, bana mona Congo Check News TV ya Simbu Mutombo. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Oh, ozwi bango mpenza. Ouais, voilà, merci na bino botala biso ero na Congo Check News. Sita makambo, so tomoni fimbo na fimbo, tomoni Congo Check News. Donc partenariat quoi, donc minga kolobisa to te manike boye. O manika sali boye, o te boye, Jonathan Kadima boye, o nini boye te. C'est la famille Congo Check News, fimbo na fimbo, c'est la famille. En fait, donc avant bonne émission na nga na opesa nanu leader na ngai de sa génération. Ah, l'équipe leader ebele, la voix des charmes Prince Babia. Bientôt là je calcule, donc na bonne émission de ça qui na saluer. Wana Prince Babia, donc lono ya melo manike na Congo Check News. Ya boss Steve Mutombo. Muluba solo solo quoi. Congo Check News makambo eza na manike na plateau na nga. Bolelaki trop manike azomona te, manike contrôle bimi libanga tosola manike, tosola manike. Manike trop de rancune, manike makambo ebele na batu. Ah, manike tosola manike. Nayebi te meta kofongola plateau, tomona manike na plateau. Bonjour Manike de John. Bonjour. Boni santé Manike? Ça va par la grâce de Dieu. Manike lelo oza hein, na marki mamo ya esengo, nayebi te eza nini. Parce que contrôle ezosimba. Esimbi makasi, taka album basali en promotion te, mais esimbi. Kinshasa tombé. Poto tombé. Mais Manike, ekamwisi bato monde entier. Manike 3 ans na internet, osimbi kisi te, oleka mpe émission TV te, wana plateau moko te osalaka dimanche ou bien samedi, mais Manike na 3 ans, Fally aboyaki yo na album. Manike, esali yo na nini? Elakisiki na makambo. Nabai nga na makambo. Nga na kipamvita moto. Baboma nga na moto, na ye na moto na nga sous réincarnation avec beaucoup de feu. Dans libanga 2018, il y a danger ça kaka Manique de John et Ken Piana. Manike, bato baolanda Manike, force na yo na internet. Manike kosala émission moko ata na kati ya douche, na kati ya cuisine, okosala baforme te, okosala makolo ngulu sans complexe. Baotya na kati ya internet boye 100 000 vues, 200 000 vues. Manike, force na yo wana ezalaka nini? Bato baolanda, explique, bayeba non. Prière. Prière ka ya pamboka. Prière kaka, nalamuki na ntongo na remercier Nzambe. Psaume 22, que le bonheur et la grâce m'accompagnent partout. Psaume 91, tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 51, mon Dieu, je te demande pardon, qu'un esprit de bonne volonté me soutienne, voilà. Manike, en fait nde bato batraitaka yo Manike nganga, Manike nani, oyebi obangisa nanu bato, oyebi nanu. Kasi il faut bato na mokili, il faut bato babangaka yo ti. Bato batraitaka Manike nganga, imoko esala wana ndeni? Esala nga eloko te, parce que conscience na ngai reprochaka nga eloko te. Nakoli orpheline, nayebi pouvoir ya Nzambe, nayebi Nzambe na modèle na nga na shimboki na nga namelaka na whisky na nga, namelaka air moko mwa légende ekɔtaka na boduga. Ayebi so nake na nini na restaurant wana na Catalogue Plus, ntango nalie mwa koba na nga, mwa légende na nga nakoka ekoti. Voilà, na secret mosusu te, kaka Nzambe. Manike de John, apparemment tovandaka na Manike de John ntongo, midi, pokwa. Neti nga so nalobi te, yo Crisco olivanda alobaki te. Manike de John, nga avandaka na yo, mais bato batraitaka Manike moto ya bakwiti, Manike amelaka boye, Manike asalaka boye, Manike boye. Apparemment bato wana batraitaka bo Manike elezaka yo te, vraiment elembisaka yo te, otika mosolo te nde bafingaka bo Manike. Soki naye, soki réellement na banda omela drogue, nde osomona image bapublia eza babelobi. Ngai nabenga yango la kinoiserie. Moto aolinga batya ye ka ifo aloba eloko ya mabe. Ntango nayebi ke eloko ngai, eloko wana, soki mpena nayebi ke non, conscience na nga ezolobela ngai eloko te, na osala yango kutu ya koleka nga. So ozoba, naza mwasi ya mobali na yo, keba. So na mwasi na ye te, na okomisa mobali no mwasi na, na okomisa mobali na yo mobali na ngai, mpo napesa pasi, mpo kaniseli ngai likambo oyo nasalaka te. Ozo comprendre? Moi, je mène ma vie comme je l'entends. Je respecte les gens, j'ai que peur de Dieu, parce que so alongoli nga pema na bomoi na minute oyo, natikali pamba. C'est ça. À part ça, donc sala na yo ndenge olingi. Batikeli biso village na biso, kombo nango eza na avenue Pumbu numéro 9. Ya na nga Mireille Itunimi, motema Junior Okito, ya na nga Clarence Itunimi, na baya na nga baSerge Itunimi, baTom Itunimi. Donc nde naza wana na respectaka bango. Bayebi ke Manike ndenge eza wana, soki likambo atozoloba nde nini, apesa point de vue na ye. Nga na kokufa na maloba na monoko. Soki naza na raison, na na raison na nga ntina suka. So naa na tort, nayebi kosenga pardon. Voilà, na viva bongo. Même mes enfants, so nasali likambo, omonaka so esui yo na baCrisco, limbisanga na mama, limbisanga nde na dekonaki. C'est ça, na va bongo. Ouais, Manike de John. Eh, général Etumba. So le king avant atalaka te na soda na nga mo Manike de John. Eh, Manike so pena fallait avandi atala pena ke donc bakofinga nga ta wapi. So Manike de John abimi. Na mike guerre na fona gagner yango. Manike de John. Libanga oyo ya nzembo ya Zima Kasis Makukula. Libanga na ekutelaki ozalaki wapi Manike? Oyebaki o toyebaki te. Ezalaki surprise. Nayebaki te parce que tant générique ebimi bafinga biso déjà que no tozwi libanga te. Ouais, bafinga no makasi make na kuna mawa. Si, eh, bon après ça bon nayebaki te nakomi koyoka ke pa bato eh, bapose yo wana ya libanga te mais wana ezali pierre tombale. Béton. Béton donc basali yango en marbre. Moi na mbula ezoponsa yango kaka ezokoma kaka kitoko. 2018 so babwaki yo te soki orchestre na bino ebimisi album te seke ofanda nono longwa na yo tika mosala ya internet. Tobaki 2018 orchestre na bino ebimisi ebimisi album te babwaki yo te tika mosala. Baza ebele wana banda baya orchestre babwaka bango kaka na baconcert. Ngai na ye epa Fally nazwi libanga album. Voilà. Ouais, Manike. Tokota sikoyo na sujet ya makambo yango. Manike trop de rancune. Manike makambo ebele lelo tomonaki olobi awa ozalaki bien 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 na Henriette Kajinga. Manike lelo lisusu internet eyindi bato batindi nga ke eluka Manike de John. Henriette Kajinga mutu na ye. Manike amofinga Henriette Kajinga. Eh boye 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 Manike na pona nini Manike? Nasali Henriette bongo parce que na prevenaka ye na bien Henriette toyebani banda kala nakoteli na makambo makondele omoni nde bafingi ngai yeba ke impoli na bino afingaka leader na biso mokolo impoli na yo aofinga mutu ya clan na nga abandi na kombo na yo na obeta tanga. Donc oprevenera ye déjà? Nayebisaki ye, na prevenaki ye, na prevena ye lokola ayebisaki impoli na ye te lokola azalaka mwasi na ye abangaka. Alors nabeti oyo kuna nabeti nanu te, pesanga réponse impoli apesa réponse Henriette na oloba ba secret nyonso tobanda kosala makambo nyonso banda kosala ya mabe na oloba yango na, oh, na makondele asala oyo eloko te ngai na osambwisa oyo osambwisa mpo ye apprendre impoli na bino ke soki ozofinga biso tosi tolongwa na bavi wana ntango yo ozofinga kotanga bakoma na biso mpo kosambwisa biso. Ke ba secret lisusu ba secret bo bosala yango bimisa yango likolo ba guerre. Bimisa yango mpo impoli na bango bakanga ye munoko basude munoko na ye alobaka makambo na ye ndenge asanzaka makila ndenge azalaka mwasi ya njora ndenge asalaka ba bêtises na ye akoki ko comparer jamais ako comparer Henriette na Nana na nini. Henriette aza mwasi oyo atelenganaka na mibali 80 30. Nana aza mwasi oyo 10 ans yango avanda na mobali moko. Nana aza posé mère de famille. Ouais, mère de famille. Mokolo moko te Nana basambwisa na internet. Mokolo moko te bakanga Nana na mobali. Mokolo moko te Nana ndenge eza wana mobali atinda bafinga ye solo. Mobali na yo olalaka na ye atinda bafinga yo solo. Et puis tango mwana mwasi wana osala émission mpo apekisaki ye te. Voilà. Mais Manike de John, tant tovandi tozotala Manike ozalaki bien na Henriette Kajinga mpe kaka bofinga kutu Grâce Mbizi yo na Kisi Njora nde bato balobaka tante ya ba prince Babia ba Nandonga la fille du roi. Ah tata mwasi na bango te. Oh Manike. Nga akomoboya yango kitante wana mpe anakomoboya yango tata mwasi na bango ezali Nanu Koso na Landrine batata mwasi ya bana na nga bango wana ya tata mwasi te. Mais Manike tika nebisa nebisa na bato. Nalongoli yango. Nebisa na bato lo Manike. Biso vana akufa ye na njora basolola te. Bon batika basolola te, batika basolola te. Te. Basaka déjà so 2 ans so 3 ans basolola te. Donc type na asaka babia ifa kufa akepa Angola abimi 3 jours après babia kufi. Na matanga ko babengana ka babi yo moto oboma ye. Manike tant ovanda bato bayebaka. Nga naloba makambo neti blague mais eza makambo ya solo. Njora conscience ne yebi ke noti nafanda na matanga wana. Po mona te na ozaka pembeni na baki so bobengani njora na okei na bana. Alors bazaki pembeni lelo mwana wana akoma oyokele jalousie. Abo abeta na orchestre ne orchestre njora ebeta wapi? Njora ayembaka voix nini? Générique ezalaki deja na marché ya mabole fallait bima Manike. Bon sikoyo ye azokumisa na minute oyo azokumisa mabole. Yango natuni ye abina mabole te. Ngambo na no filme abina mabole makasi kuta basala ba carton. Ah alors eza comme nga so naboyi mutu naboyaka mutu libela nazalaka na semblant te. Manike tuka bosola susu te. Bosola susu te. Ya choisi afutanga $500 mpo nasolisa ye. Nazalaka témoin $500 yaka nazalaka témoin ya bato internet nga moko Crisco nazala. Ngai mpo nasolisa ye mbalo ata oye na combien na société. Na société na pe naposa mbongo ya mutu te mutu basengele pardon te mpo na société. Na okende bongo tokozala le 25 wana na concours. Ye lokola alobi aza leki ya babia ozwa biloko ya babia lokola ye nde leki ya babia tokozala wana. Tokozala wana. Manike, nga navanda, tofandi na Barumu, tovanda na baken pia na bageras malele. Kisi njoka azolela epa na ngai, azanga te. Crisco, yebisa Prince Babia, camarade na yo, asolisa nga te. Mpo na nini? Ngai nalingaka ye, naza tanti na ye. Eh, nini nini boye, nini nini boye. Nasalaka mwa effort ya koswana na Prince mpo ayebisi nga te. Ye moko omonaka kaka mbala nsima ke tante alingaka nga te. Tant toomona ke concours, président Mopao asalisi concours, atie voix ya Babia Ndonga Shokoro, nzembo Amen, banomine yango. Moto akoyemba yango koleka Babia akozwa cadeau ya jeep na 10 000 $. Tomoni Kisi Njora abimisi abia koya na grande sœur ya Prince Babia, aoya na ye. Manike, esalaki yo ndenge? Esalingi eloko te. Affaire répété, ye pa yemba, eza concours. Ye mpe aza ndeko ya Babia, aza mpe na droit ya kozwa biloko wana. Kasi aya kozwa ti, aya kozwa soni nde aoyoka wa mokolo aloko ayoka soni te, aoyoka soni mokolo wana mpe mabele wana ezalaka milai ntina bagenou na banza odimina ngo nde mokolo. Ah, Manike, wana ata tante bana te. Manike, tofinga bana na ngai te. Tata mwasi ya bana na ngai eza Nanu Koso na Landrine, ye te. Si le 25 yango, basurprise eza nini? M'explique na bato. Toyebi ke le 25, Prince Babia, toyebi assurance eza déjà. Bato baya basepela makasi kuta basaka na te po Prince Babia, assurance eza. Sala ndenge okenda pa basango, kokenda kotanga koma mwana na ngai, ndenge obwaka basor, sala nyonso. Prince awuti kosala angine, omoni bibo ebimi ye na kingo. Nyonso osala esimba te. Loba Nzambe ya baorphelin alalaka pongi. Nzambe onga nasambelaka alalaka ata nimba te. Na confiance na ye, nazalaka na foi na ye. Totala kaka. Eh, en tout cas, mère Anto na restaurant de play anti gigolo na Belgique wana, epa Jancine Tela na Bruxelles, en plein Bruxelles, biloko ya eh, babi Iseka parfumerie, mama Anto atindeli nga 10 bouteilles ya parfum. Merci, mama Anto. Kala te Iseka aoya nango. Elisabeth Mayeng, Nzambe ya bamama ya Gabi wa Belos, bon retour na mboka. En tout cas, na remercier Angèle Moswahili Makizembe. Baoyo nyonso nalingaka mingi, nalingaka bino mingi. Bozela concours. Manike, tovandi, babenga partir ya France ba Chris Bernard, ayebisi nga: "Crisco, olvandi, luka Manike, otuna ye." Tovandaka, tomoni na Ma Mission TV bavandela nkombo ya Manike ntongo, midi, pokwa, na batitre na bango, bakashe na bango. Manike, ezalaka nao nini entre yo na Bibi Kapinga? Eza na problème mikano koexpliquer na bato eyeba te, bobebanela. Problème na ye ezali, aza fille mo nayeba te na vie na nga. Nabela, aye otala nga na hôpital, aluka gaz. Émission nyonso asala nanga, deux émissions na vie na ye, afutanga 50 $, 50 $, aluelanga bataxi express. Alors mpo na ngai aza eloko moko ya pampamba mpo nga jamais nakozwa micro naki oluka ye mpo tosala interview. Bon, na bon courage ya yo. So otangi nkombo na ngai te, otalama te. Donc bango so batangi nkombo na ngai na Ken Piana te, baotalama te. Wana oza na raison wani. Fi bango, il faut kaka biso tozala. So batangi nkombo na biso te, site na bango ekufi. Omoni mbongo afutaka ngai mpo na émission yango, ni mbongo afutaka Lekecu. Tika bo, Manike. Donc mbongo ya salaire Alekechu, mais afutaka Manike na jour moko mpo na émission moko. Omo Fortis témoin, apesa 30 $ na boya, ozwa tia kokisa 50. Et puis émission esi atala nanga nakoya na benga na ye ngai bino osala susu te. Nasi nakomi nakoya na osala susu te. Manike de John, ye mambo ozobekamwisaka biso makasi. Donc Manike mpena bafutaka ye 50 $ mpo na émission, mais afutela yango su Lekechu mbongo ya salaire fin du mois. Eh, ah, Manike de John. Mais Manike, mais ntango osalaka baguerre wana, pourquoi kombo ya bana, Manike? Te, eza ba droit de réponse mpo batangaka kombo na bango. Bana nga, mwana nga start. Eh, astar, mwana nga star. Tant président Kofi alobelaka ye na président Fally mpo balobelaka ye, azalaka fier nango ya Manike. Nazalaka fier nango makasi. Mwana nga star, aza artiste loko te, abetaka déjà international parce que na poto bayebi ye. Et puis na réseaux sociaux azali na banzembo na ye, n'en parlons pas. Kala te, je calcule, ezobima. Donc bato baosepela, maxi single, bato baosepela ebele. Aza star, se comprendre, a joueur locaux te, a joueur international, hein? Merci beaucoup à tout le monde. Ouais, en fait, merci beaucoup, merci. Toyina Manike de John, esenga fo tolobela yango, mais towana Manike na tosisi te. Mais Manike de John, tant tovandaka, toyoki mikolo oyo Bron Kuka eningisi poto mobimba. Eni Manike, donc Manike, olingi obala lisusu? La mbongo ya propre. Biso bana boye, Manike, do tomona Bron Kuka. Ah, mais tozotala nanu mobali. Bwana ayaki tobana rapidement, mais Ken mpe na Manike malembe. Il faut totala na mpe na Manike na malembe nanu. Totala mobali soki aza na caractère ya bien, soki aolinga bana. Ozomona makambo ebele, c'est bien bon. Ozolinga obala. Ntango okóma na kati ya ndako ya libala, bato oyo nyonso oyo osala libala tembe baozala te. Il faut babalanaka mpona bokabwana te. Na boyi lobi bobalani, lobi ekomi ya kokabwana, ya kofinga na baréseaux sociaux. Aye avanda nanu, akende totala nanu, azwa nanu temps, bozwa nanu temps. Lokola bwana aza osala une année, bozwa nanu temps ya koyebana bien. Après, Nana Boduga be apesi ngai conseil wana, yango nde tovandi nanu. Toyamona so lobiki yo Manike, yeba kisi na ye alingi mobali ya bato. Bon, kuka aza na mwasi na ye. Nini nini boye, nini nini boye? Kuna sepela so nalingi mobali azala na mwasi na ye. Manike, tika boye, opanza bafoyer ya bato. Manike, ata yo. Mais mobali so aza na mwasi ta ndumba, tiseke ya mobulu. Ah bon? Oui, mobali faut kuta ye aza engagé, seke ase protégeaka. Soki aza engagé, est-ce que obotoli, ovandi sikoyo, ale wana sikoyo ovandi sikoyo à l'aise ki général etumba? Mpo tozwa nyonso na teme. Ngai azwaka nyonso na maka. Ngai alinga biloko ya pete te, ngai alinga biloko bazwa na pasi. Manike aza influent. Ya na nga Papi Kivuvu, ya na nga Shiko Mondele, nalingaka bino mingi en tout cas. Kana tuna, en fait Manike, tovandi tomoni sur internet Manike, Debora Bwanga esaki baleka cu boye. Tobiki Debora Bwanga, pire petite ya Manike. Manike wana kokotie ntina miso na biso, salaka boye, basalaka boye, vandaka boye. Manike okabelaka Debora Bwanga bambongo, bozalaka na ye. Manike, tomoni pire petite na yango, bobebani, Manike? Ngai nabebani na ye te, eza kaka vérité. Vérité eswaka, nalobaki ne bavérité, ozo comprendre. Ye naseka ye, napesaki ye kaka condition moko: azwa micro, ye moko arépondre nga. Suka okoka wana wana wana, nga potier, nga napesi ye forme ya internet. Nga so balobela Debora Bwanga, une certaine fiche Debora Bwanga, eza nga yango nabaki azwa courage ya koloba. Olia atindaka bato, asomeli mutu mwa nkoy, atindi aloba na ngai, ye moko arépondre nga. Comme ça komona makande na orépondre ye, mais na bato mosusu, j'ai pas le temps. Manike, so tofandi tomoni Manike obebana bapetits nango nyonso. Manike, bapetits nyonso obebana, basintia Kapashi, ozalaki bien. Manike, lelo oyo Cynthia Kapashi akomi na Fifi Siwa. Est ce que obeba mpe na Fifi Siwa mpo bakomi na basintia Kapashi, Manike? Nga naza na nga na ntina na bango te. Baa bapetits, tokutani na nzela, soki esimbi esimbi, so esimbi te tolâche. Nga kangama na te, camarade na nga eza koko ingila aka na Ngola, baa bacamarade na nga te. Bapetits yango, Manike, bapetits wana bayaka kowela nde moto. Bapetits wana bayelaka makambo, bayebi ke na na succès makasi. So pusa meme na Manike nde makambo. Cynthia Kapashi azalaka, akomaka la risée de tout le monde. Nakotela ye combien de guerre na 2017, sanga maya mobulu ma sepanda mami boma ma reconnaissante. Tosani na respecte, na respecte na namoni esibi te, ale natiki ye. Manike, ntango bapetits no bayaka, ofulaka bango bongo? Mpo nga nayebi azalaka na Manike de John, nga azalaka na Manike de John, namona ntango bapetits na bayaka na nsima caméra. Manike, efulanga, ozala mpe na motema wana ya mawa, opesa bango makambo, bazwi basuccès, bakomi na bacar, bamona makambo. Manike, en retour na bango bakomaka babalukela ko na nsima. Manike, okomaka motema mabe pe te, ozalaka motema malamu. Manike, soki motema malamu wana tona ezalaka nini? Keleu mpenza baza mosika. Mbala 2018 eza so osali mabe, osali mabe, otikali bongo na boyo libela. Voilà, merci. Tozali na Manike de John. Bino tobani na yamba Manike. Manike, je pense que bosoli na oyo bonga bosola na ye, oyo bonga boyoka. Donc eza Crisco Luvandi ya bino numéro 2, pakoma mpe numéro 9. Donc ntango naza na nsima caméra nde mona meti, bokontinue kaka kosoutenir nga. Naza na babalenciaga quand nde na bomoni alati boye. Donc eza grâce ya Nzambe. Joyeux anniversaire papa abotanga Henri Luvandi, joyeux anniversaire Laura Shuma Wete. So namoni na France kuna Chris Bernarda, wana mon collabo, ma pote quoi. Nakei kota ya Brésil, Auguste Mokwala, le roi mage, ye nde makambo. Prince Babi à la voix de charme, bientôt là maxi single, je calcule dans le bac. Prince Babia, natali so bapanza ba Cape Town, Joski Kiku, yo nde makambo. Paco de France na Paris, Carmel Bwanga, Carmel Bwanga abengana ye lisusu. Taka si mutu mobosa, babosaki, babosi tout. Tozala sikoyo na ye boye, asinga te. Crisco Luvandi, mikolo oyo atalinga, asinga te. Crisco Luvandi, mikolo namoni osala telefone na bien te, zwa telefone, foka telefone osalela. Merci mabosi mutu momulu basolo solo. Nayebi ke tokuta so la prochaine fois. Makambo ya bien ezali fimbu na fimbu. Congo Check News, tokos. Bana poto, bana Kini, bana mona Congo Check News TV ya Simbu Mutombo. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Oh, ozwi bango mpenza.